Donc bamama na nga, video ekataki, ekati mokie. Donc oyo eza lokola suite. Donc nde nazali koloba, tozomona même mosali na Nzambe Osborne ya Amérique akweyisamaki. Ntango akweyisamaki, mwasi na atelemaki. Lelo mpe atelemaki. Lelo tozomona église ya mosali na Nzambe Osborne, mokili mobimba baza kokumisa Nzambe. Elelo soki otangi mateya na ye, na expérience alekaki nango, azolobela mingi comment briser les chaînes. Yango ozomona eza na bachaîne ebele oyo eza kobenda biso, eza kokwesa basali na Nzambe. Eske na ngongo oyo basali na Nzambe baza liso na posa mpo bakota na badivorce, kodivorce, batala mabala oyo eza ngongo? Ifo totala baâme mpona kosauver baâme, mpona kotala lola, mpo lola ezali, lifelo ezali. E nyonso to wana eza diable moto azoya na génération oyo mpona koendormir, mpona kolalisa bato. Yango ozomona, mama, nazosenga na otelema, telema, telema na losambo, telema na nyonso. E biso nyonso tu totelema. Nde nauti koloba, tosoutenir mosali na Nzambe. Proverbe 30, kozongisa ye na kati ya maboko na Nzambe. Nzambe akende koyeba kotoucher bisika azali, mpe Nzambe akende koconfondre famille wana. Bible oyo biso toza kotatola, Nzambe alobi ke si il est pour nous, qui sera contre nous? Soki Nzambe akozala mpo na yo, mama, nani akotelemela yo? Soki Nzambe akozala mpo na foyer na yo, nani akotelemela foyer na yo? Yango na ngongo oyo tozokende koarracher mabala na biso, bafoyer na biso, oyo bato bakoti banganga, oyo bato bakoti na banganga ya bamandona, ya baPointe Noire, ya Kinshasa, basirène ba, ya wapi, ya Brazzaville. Nzambe akende kobimisa mibali na biso. Mpe ngai nazobimisa libala na ngai esika ekenda na monde de ténèbre. Maloba nyonso, basemence nyonso oyo bazwa mpona kodétruire foyer nanga, mpona kodétruire libala, naza koarracher yango. Mama, yo mpe lokwa tozosimba bi place yo ozali, place yo ozali, libala na yo oyo bakoti mpona kodétruire, oyo bakoti mpona kodéstabiliser, mpona kobebisa bana na yo, mpona kobebisa yo ke mobali akende ase souvenir lisusu no, toza koarracher yango dans le nom de Jésus. Eza toza koréclamer fire Holy Ghost, toza koréclamer oyo ezali fire, oyo ezali le sang de Jésus, ekende na koyeba koarracher mibali na biso, ezongisa mayele na bango, ezongisa makanisi na bango. Mpe bato nyonso baza à la base mpona kobebisa mabala na yo, bana wapi, bisika bazali, moto na Nzambe ekita. Mpe nazotinda moto bisika mosali na Nzambe proverbe aza na Brazzaville, soki aza na hotel, soki aza wapi, nazosenga baange na Nzambe bakende kolocaliser. Mpe nazosenga bisika famille wana ezali, baange na Nzambe bakende kolocaliser bango. Epe na Nzambe ekende na koba kofrapper bango. Epe na Nzambe bisika bazali, kobanda na libota na mutu ti na suka, quatrième génération, epe na Nzambe oyo etelemi ekende kokata misala na bango, kodétruire misala na bango. Yo mpe ndenge moko, bisika ozali, foyer na yo, bana na yo, bisika bazwi mayele ya mobali na yo, bazwi foyer na yo, soki oyo mpona kobebisa yango, tozotinda fire, tozotinda nguya na Nzambe elocaliser bango, elocaliser mobali na yo, elocaliser foyer na yo mpona koarracher yango. Toza koarracher mabala na biso, toza koarracher mibali na biso, toza koarracher bango, bazonga na nkombo na Yesu, bazonga na nkombo na Yesu. Bapapa oyo baperdre relationship na bana na bango mpona bozoba oyo basali, Nzambe aleka mpona korestaurer, Nzambe aleka mpona koyeba kotia amour wana. Nzambe akende kozongisa makanisi ya batata mpona bana na bango. Nzambe azongisa makanisi ya batata mpona basi na bango. Nzambe akende kozongisa mpe bana basi nyonso tu oyo diable abwaki bango na nord, na sud, na est mpona koséduire basali na Nzambe. Nzambe akutana na bango, Nzambe ayeba kofrapper bango. Epe na Nzambe efrapper bango, bakweya moko na moko d'ici décembre, moko na moko bakende kokweya. Oyo bazokoviser ministère ya basali na Nzambe elala, po ete nkombo na Nzambe eyokisama soni, nkombo na Nzambe eyokisama soni liboso ya bapagane. Nzambe afrapper, Nzambe afrapper. Tosengi epe, tosengi epe, tosengi epe ekende kofrapper bango, efrapper bango, efrapper bango. Mpe tobimisi basali na Nzambe oyo baza dominés, oyo bazali na manipulé, manipulation, lokuta, mensonge, oyo bazotambola nango mpona komanipuler basali na Nzambe mpona séduction. Puissance ya séduction oyo eza koya na nzela baporno, bafilm ya baporno, bavideo ya bolumbu oyo bazotinda basali na Nzambe na baFacebook, na baWhatsApp, mpona koséduire bango. Mpo mobali soki amoni kaka bolumbu wana, kimobali na ye ekomi koluka. esala e, e Nzambe akende kofrape bango na aveuglement, adetruit misala na bango na Kinshasa, na Brazzaville, na Poto, na Paris, na Londres, na wapi. Mama, bisika ozwami, tika Nzambe wana atelema mpo na yo, tika Nzambe atelema mpo na foyer na nga. Nzambe wana oyo akosala ya minene, asala mpe na ntina bomoi na situation ekomi na vie na nga. Nzambe, ekende nango ntina suka. Yo permettre ke ebima na media, oyebi le pourquoi. Nzambe, sala mpo ete nkombo na yo etatolama, sala mpo ete nkombo na yo ezwa lokumu, sala mpo ete babrebis oyo bazwaki choc base rétabli lisusu, dans le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Topamboli bino, tokumisi bino. Nzambe oyo tosambelaka aza na bomoi. Nzambe abundela yo, Nzambe abundela yo. Napamboli tantine Nasha, place azali, tantine Nasha Songo, Francine Songo, Wivine Songo, Mireille Songo, boza ebele, famille Songo, place nyonso tu. Toyebi ke likambo ekomi biso eza pasi, eza choc, mais tozobunda nango elongo. Mama na Kinshasa, papa na Kinshasa, bandeko nyonso tu, tantine Nancy, tete, biso nyonso tu toza elongo mpona koarracher mosali na Nzambe bisika batiaki, mpo tazonga na bomoi mpe tokotatola Nzambe wana. Mpe bao asalaki complot na ntina na ye, Nzambe wana azotelema mpo na bango, parce que Nzambe ntango atelemaka, moto akangaki azalaka te. Nzambe ntango atelemaka, mokili eninganaka. Nzambe akotalisa ete aza Nzambe, mpe mosali na ye aza mosali na ye. Ye moko alobi: "Nayebi ndenge mosali na ngai soki akwei, natelemisaka bango." Nzambe wana atelema moto na liboso mpe moto na suka na kati ya dossier oyo. Ndenge Nzambe azosala kati na nga, azosala mpe kati na yo. Napango papa Flori, même papa Flori na Afrique du Sud apesaki même message moko bo mpona proverbe. Mais ça fait 2 mois passé, apesaki message moko oyo azwaki temps ebele mpona koprier mpona na proverbe. Donc eza monde de ténèbre oyo ekotaki vraiment mpona ye. Bamessage oyo eza na WhatsApp, nayeti so papa Flori mpe akopanza yango, mpo nyonso to wana ezali lokola batémoignage mpe bamessage oyo Nzambe apesi mpo to bakosoutenir mosali na ye na monde de ténèbre oyo esali plan coup mpo na ye. Papa Chabani mpe na Londres, bapapa ya Londres, en tout cas napesi bino bambote. Papa Chabani, place ozali, vraiment likambo oyo eza mpasi mpo na biso nyonso tu. Lelo ekwei na ndako na nga, ntango so ekokuwa mpe esika songolo yango. Faut totelema, biso bamama, bapasteur, totala oyo ekoleka te, mais totala le royaume des cieux. Ntango oyo basali na Nzambe, eza ntango teke tobala bana, kobota, eza ntango totala royaume des cieux, totala babrebis oyo bazokufa nde tokoki kosauver bango mpo na lola. Donc Nzambe apambola bino. Nde tokomi na mbala na nsima. Mama.